Mbote mbote ba mama ya mama sociale MK mbote ba mama na ba papa pourquoi pas parce que ba papa pe ba komi kolanda mama sociale. Ah oui ebonga kande boye lelo elambeli ya mama mama MK aye na elambeli ya mama na recette ya pondu ya mai pondu ya mai lelo toko mona lolenge nini mama sociale MK alambaka pondu na ya mai étape par étape toko leka to présenter les ingrédients na biso voilà toza a toza na pondu na biso na somba ki yango na shop na biso ya africain shop na ba ya ba congolais pondu yango wana donc pour na pondu na za na besoin ya courgette nanga na courgette nanga awa courgette nanga yango wana na koza na besoin ya ba poivron donc na besoin ba poivron na koza na besoin ya kota ndembi nanga na kati na kota ndembi nanga na kati na kota poireau ba poireau nanga yango yo toujours remarquer que na zo commencer moi ba bloc un peu belé parce que pour nanga ezebelé na koza na besoin ya matungulu nanga yango wana na chango mo belé parce que ça mike na kozana na besoin ya clip magie na kana beta clip magie nanga yango yo oyo ezali clip magie ki peme ya ba vegetable comme ki ba vegetable ya ba legume oyo na kocha pichard lelo naza na pichard naza na ba ai awa na kocha ai nanga naza na besoin mafuta ya mbila pona pondo nanga mai naza na besoin ya aubergine et puis oyo ba mama eza mukubi eza kaka mwa mbuwa moko ya solo ba ki yebando nungo kubingi ba yebi yango voilà etap awa naza na pondu nanga na fungoli yango na zocha yango na moto na chango na nzungu na fungoli pondu nanga eza congelé eza ya kufunga mate eza ya sikate voilà na kocha maipo e toka et c'est décongelé. Naza na posa pondu nanga c'est décongelé. Soki et c'est décongelé na kozwa yango na kokene ko sokola yango na ko sokola yango na passoire po elongola mwa bazelu soki tikala ka ba mama parce que batu o bakanga kande ba sala ki moto e bakate ba blog ntse ya mwana mabele donc ana kotika yango yango na etoka comme ça na kozwa yango soki toki et c'est décongelé na kozwa yango na ko chango na passoire na chango na passoire na sokoli yango bien voilà pour e permettre ngana zonga na chaba ingredient na ngame ana kotika yango nanu etoka na kotika ngo bongo etoka voilà direto ba mama pendant que pondu nanga eza na moto eza kotoka ngai na uti deja ko sokola na uti deja ko sokola ba ingredient nanga ba bloc nanga ona za nango besoin pona pondu na sokoli ba bloc nanga na za nango besoin pona pondu ndenge tra déjà na présenta ki awa na ye na zokata ba biloko na nga nyonso na zokata ba biloko na nga ba ingredients na nga nyonso na zokata yango et puis nako sala na ko tchengo na moninex na tchengo na moninex awa na nika biloko na ngai donc ba biloko na nga ezana misusu na konika ezana misusu ona konika te mais awa na ye ko présenté kana lo bandenge na sokoli yango bien na sokoli yango vraiment malamu nyonso et puis na zocha pona nika yango pendant que pondu nanga eza na moto pondu nanga eza na moto tokomona pondu yango yo eza na moto le temps que c'est décongelé na so bongisa déjà ba ingrédients nanga na so bongisa déjà ba ingrédients nanga eza na déjà prêt comme ça tant pondu ekosila na banda ko yeba ndenge nini na kosangisa pondu nanga na biloko na yango donc voilà. Voilà, awa tuzomona na kati biloko na nga nyonso ba mama na kati ndembi na nga pour na zo mixer na kati aubergine pour na ko mixer yango courgette na kokata matungulu poivron eza ya kokata nyonso na zo mixer yango awa nazali na poireau ba poireau oyo tope link en anglais poireau na kati yango mike parce que na kocha yango bongo na kati ya pondu na ngai lelo donc na nika kalanga pe yango mikolo misusu lelo na sepeli na kati yango mike pona mixer yango bongo donc naza na matungulu na kati pona zo mixer na poivron na ko mixer yango courgette na kokata na mixer naza na aubergine na kati ndembi na kati eza biloko na zo mixer ai nanga na kosala yango na kocha yango kaka bongo na kati ya pondu ya mibimba awa eza biloko oyo nga na zo mixer na moulinex nanga tope na mixeur na ngai
Ok, voilà. Moins que pondu awa c'est bon et c'est décongelé. Tous ceux qui ont aussi coyo, qui ont des sopa mai oyo, qui ont rincé mai, qui ont la mai oyo, qui ont sopa mai ou aussi kalisusu et puis na voya kozo ngsamo na nzungu na ngai na banda étape nanga oyo ya kocha ben ingredient awa na kokende nango na nzungi na ye na kati de sa babiloko na ngai awa na ye pona nika yango na che pona nika biloko na ngai nyonso voilà na zokata na kati biloko na ngai deja na za na poivron je peux avoir un gai n'a ni cablo qu'on a gagné on s'en a mélangé en go donc n'a ni cablo qu'on a tout n'a mélangé pour avoir la tché au matungulu n'a pas la courgette n'a pas awa n'a pas un débi n'a pas awa ok ma maman y'a maman social mk tozongi n'étape oyo siko yo tozo banda kocha babilo qu'on a biso na kati ya pondu. Ah, on a outi kosokola déjà pondu nangai. Na sokoli pondu nanga déjà malamu. Tozo mona awa pondu nanga yango yo na sokoli yango. Na sokoli pondu nanga. Na sokoli yango sana maite na sokoli pondu nangai. Na niki pe biloko nanga awa. To komona siko yo ba mama. Toza wana awa sokoli community tap nanga na sangisa biloko nanga nyoso ona niki. Voilà, nous avons 5 blocs qu'on a mis sur la Niki. Blocs qu'on a mis, il faut que tu na Niki en gros. Ton azo Niki en gros, on a pas de Niki en gros. Il y a qui n'a pas eu la Kati. Il y a qui blocs qu'on a mis la Niki en gros parce que nous les next n'a pas. To mixer en gros et c'est un gaka maï pour unique bloc malam. Donc, la Niki blocs qu'on a mis la 5 blocs qu'on a mis. Raison pour laquelle pendant n'a pas maï et ça tient la Kati ou maï et Kobima. La Kati y a ben gradient. Awa tozo mona ba maman na ye awa na za sikoyo na étape nanga ya na che biloko nanga nyonso deja na kati awa na che ba poaro nanga ndenge na kati kati yango mike mike yango yo tozo mona ke ba poaro nanga na kati yango mike mike na che ba ay nanga pe deja ya mibimba eza wana yango wana ba ay nanga mibimba na che yango ekolemba nango tango ekoto canyon sont ensemble et colimba tout comme on a étape par étape des mini bilo qu'on a et cocoma donc voilà bilo koyango les anango prêt déjà na moto et auto canango malimbe malimbe na tche maïté de na zoloba yango yo na tche maïté parce que dans la zone kabilo qu'on a maï ezaraki na kati voilà. Maman, je suis allé à la pondu et je suis allé à la pondu. Je suis allé à la pondu et je suis allé à la pondu. Et c'est mélangé, je suis bien bien. De retour à la pondu, je suis allé à la pondu et je suis allé à la pondu. Je suis allé à la pondu et je suis allé à la pondu. Je m'en fous dans la vie. Jimbo, na zoba kisa lutu moko ya jimbo, lutu moko ya jimbo, kena zosa la pondu ya mai mai, tobo ya kape mwa ba mungwa ele ka ebele bele, mala mute. Awa, na zoswa mai kaka nde na bakisa. Lorene kana lubaki, babiloko na nga mingi, so keza liena moto na chaka mai ya moto. Na bachaka ngoma ya moto, po e permet ngo deja eza na kata mukuma ya kotoka. Donc voilà un peu. Maxima il a la moto. Maxima il a la moto. Qui conduit la nazo zipayango. Nazo zipayango. Et toka.
et puis toko zonga pona ko retour de retour ba maman ya maman sociale MK toko mona ke pondu na biso toka kitoko malamu les autres toka vraiment malamu malamu na zo mélanger yango na zo balusa yango nous sommes allés en groupe pour checker Babilo, ceux qui aiment bien les alli, bah aïe tout checker ceux qui alli. Donc voilà, tout comme on a Babilo connu et c'est mélangé malam malam pour nous nanga et c'est au kama et ça te pour nanga nacha pichard. Oui ça tant on a nacha pichard et puis nacha mukubi Babilo oyo et ça qui Babilo ya souka parce que pour nous tout comme on a déjà ébeli pichard déjà et ça on bissi il y a peut-être déjà donc voilà et ça déjà prête. Oyo tout le monde a mukubi ndenge na lobaki mukubi batumingi baye bien ça bat ya bandundu parce que et ça n'ango juste kaka mwa mbuma moko be pona kocha solo et ça ka pona et cha mwa solo ka ndenge to chaka ba feuille ba biloko mususu ba céleri ce sont ba biloko ka pour et cha solo donc voilà nazo ba lusa yango pour essayer mélanger pour ndu nanga vraiment et beli na yango yango tout le monde et se mélanger vraiment malam malam pendant que nazo mélanger moto nanga ça donc pour ndu zo toka na moto pour ndu ezo toka na ngo na moto nazo balusa nazo fina ba bambisi et sala malamu awa nazo chamai nazo nakobakisa yango mai po e toka mokie et puis nakitisa yango na servir pondu na biso tokoki kolia yango na eloko nyonso mai yango nazo bakisa na bakisa mai nde nalobaki na preferaka mai ya moto deja mai o deja toki parce que tango kocha tozo remarke ke ezo tokisa mbala moko biloko soko tchè ma malili e fri na kalé sous le temps échauffé donc ya moto eza malam pour na biso beli na yango toko tika yango ndambu le temps que to bonisa sani donc voilà voilà pondu ebeli ba maman pondu na biso ebeli tokoli yango pembeni na sosoto makayabu donc voilà tomoni pondu ebeli bon appétit ba maman na ba papa bon appétit famille na ngai nzambe apambola bino pondu yango ekoki kolia mana fufu losoto kwanga makimba eloko nyonso okosepela na yango kolo na lola pambola biso voilà.